abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne Lourde Production HD. Bazo à Toulouse, ngoyibea. Bazo à Toulouse, bazoya. Alors baki osala limbondo. Est-ce que osala? Mais il faut quand même osoma. Ok, c'est le mba ou bien on est. C'est le mba quoi? Moi personne bien quoi. Poni na c'est le mba. Pona on a limbondo pondu à limbondo frère que somo na c'est le mba. Kama wapana naki osoma libondo di mutuna alongola ka matiti ya kokodio lobi a swani singa ozo fute bien te ya koko na koche so na lopango te akomi lokola yeso aboki matiti te faire osenga ka mbongo ata boki matiti te faire mais ça mutuna kala te papa obota ki téléphone na yo awa nanyo shiga motema ya gelor ya bengi yo nga bité papa bosa ni téléphone na ye a bimi libanda na zelio ti ozongi te papa ozongi butu yo arme lu raso benga oso yamba ite pwani ngabo yamba arme lu il y a un problème ngabo yamba arme lu ozo boye na tuna opotika téléphone na ndako ozongi butu makasi wana yo nzela na mwana wa mukuso botambola kana ye partout est-ce que c'est normal? O comment tu as téléphone pour que son a bengo na téléphone o kozala kaka bibisika komela o zaka bisika komela mo ya maneza la o inaka koche pour ani papa asa muntu age na ote leki na yo Peter na bengi Peter Bantu na bengi Peter na bisemeki awa déjà yana mina so banda mabebo zo mona ne bandeli yo lunga kufata maladi no ya nini ya soke ya ndeka soke zalaki mwana na koche te soke zalaka yete soka ya ko rendre la visite soki yete rappelez ngai est-ce que mutazalia tozo so biso mbale onyo rappelez ngai kina ko ya mana dendeki toza biso mbale na lobi ko wana ki Peter na fundi yo yango makambo nyoso ozokotsango loko ka kina benga ki bantu yoka mwana na soka zalaki te oyinake pwani na lingi na ngai te motema na ngai simba te mais mwana wana lingaka yo asepa na ngate ponga na linga na ngai te mais il y a ce pénal na boyi tout ce que lui fait au moins on m'avait bonjour papa bonjour bonjour yaya ozongi reviens ici
Mets-toi ici. Tu viens d'où? Où tu vas? Où tu as anniversaire comment? Oh, bon micro. Naturio. Dis, où tu vas? Maman a déjà parlé. Hein? Maman, c'est ça, non? Je viens... Hein? Je viens à l'anniversaire De qui? De ma copine. De ta copine? Oui, de classe. Il est quelle heure? 18h moins. Tu dis bien que 18h moins. Moi, dans son alerte, ta mère m'a dit que tu étais allé voir ta tantine Néné à Topine. Mais tais-toi! Natunio! Natunio! Attention. C'est ma fille! C'est unique! Hein? Dis! Je vais dire maman, maman n'a pas dit papa. Na mwana mukete naza mwana mukete bafanti oyo oza kosalanga na bomwana yango wana te c'est ma fille à moi. Reste là. Tu viens d'où? Anniversaire camarade nanga papa. Oh. Shaba. Oh. Shaba. C'était Victoire après Victoire. Shaba. On t'a vu à Gombe. Hey. Moi Gombe papa, je n'étais pas allé là-bas. Tu n'étais pas. Hey. Non papa. Je t'ai dit. Shaba dit que tu es ma fille. Hein? Les autres c'est millions. Hein? Shaba. Laisse-moi. C'est ma fille. Hein? Non! Qui t'a donné ça? C'est maman. Hein? C'est maman. Ah. Non, avec ma fille. Non, moi non avec ma fille. Teresa. Teresa. Eh, yo. Boni boko simba mwana nje kutina ajo. Boni boko sa. Boni boy. Mwana ngai nalingi nini? Nalingi te yo za mobali. Jwa place na yo ya mobali mpe ya mokolo. Mona mobali oyo te na boti yo be mona ya mbotale oyo. Pichu njorani oyo ya jobulu. Ye na mosi na ye na deze bekwana. Basala azanse na bango zetu la service. Bajo sunga kalibota, bajo sunga kabato. Awa na kisasa awa izana ya la. Agence nini? Zetu la service. Po mira kalemba ayebsinga agence moko boye kwa joburu. Yango wana ti soko otindi obe yo otindi olobite bosombe ngai boye bango basombeli yo batindeli yo otindi obe mbongo. Oponi aloko basombi mpe batindi na agence na bango ne ya la 38 awa na Kasavubu na Gambia. Eye kasi yo olingi kokende kuna te ta boska do saka kuna bongo yo moto za mokolo ndenge mosi na yo awa na bana taba mo ina bango yeke te nazo panza bango ba tkeka mi bale awa tika mama yoka mi bale wana moko na tindie pa place na nyo place mira kalemba aza mona poto me na tindie kuna na flatine ate ake sala kuna lokola pa fongo si ba orphelina mi balo pe na o calculer ba kifana pasa ba orphelina kuna kaina yoki paso bempo ameru aza awate po soko yaza ki awakamba juina bana longo yo nanu mokumbo yo mpe yo luki mo ete mposo alongo awa akende nanu na libota na ye omoni te ngai na ye ejo bela te mwana mwasi yo na moto na yo za ne lokote ama mwana mwasi wana azo ebenga ba tudi ba ko longo ande bana parce que bazo gêner biso bazo la retard tela ngai mura est-ce to bare bango na mama na bango to bare bango na mama tsako to lali we to tela bango be rien ozampe ndalika ni boni yoni ni njambe na ngai na tikai na joba toni oyanola ngalo sambo na sala na bosana soko mosi na ya tika moto ajole kana tika moni oyo ngai na tika na yeni ni bana basi ya kitoko bakina petala mosi ya bato mpe moto ajoleka yo jo taka yete na mamoti molala njambe ngai naza na sansi te njambe naza na sansi te sans effet mosi na yo aza monene te sans effet poso za mpe na njoto lokwa yo likambo kolenga wana lukana elungi ya njambe molala luka elungi ya njambe yebiteke mwasi nanga poso alata mpe bachasse na si
Allez, mon amour. Mais chérie, on a la chambre. On n'a pas aussi déshabillé. Il a dit qu'il y a mon amour. À cette heure, tu pars où? Tu regardes pas l'air. Est-ce que moi j'ai besoin de regarder l'air? Je peux entrer et sortir quand je vais. Non, mais tu hein, mamie? Non, écoute un peu. Dis que nous étions. Hein, nous étions. Laissez-moi respirer, maman. Laissez-moi respirer. Je suis un homme, j'ai besoin de bénéficier de la vie. Hein? Oh non, tu ne peux pas me brisquer. Laisse-moi. Je suis jeune, je dois vivre. C'est la Bible qui le dit. C'est la réjouissance, chérie. Problème nos amis. Tu pars où? Je vais sortir. Non, mon amour. Et comme ils sont à Tchebiloka, au lieu na table, au lieu à l'issouté. Si on a repassé chemise au lata, au moins on change chemise non moussous. Mon amour, soit les cambouizali, vendent sangato solo là. Et aux autres traités pourquoi? Naza moi si au bali n'ambongo chérie. Mon amour, toko sola boité, to fanda, to sola. Est-ce que tu peux me laisser, s'il te plaît, écouter un peu? Est-ce que tu sais que Mimi t'aime? Mimi, hein? Oui, je n'ai pas besoin de te comparer à moi sur la Bible. Hein? C'est quoi avec toi? Seriez avec beaucoup de respect, beaucoup d'amour. Nazaki nango panayo. Hein? Nazalaki nango. Oui. Laissez-moi m'exprimer. Tu m'as posé une question, n'est-ce pas? Il faut répondre à la question. Ok. Et Zalaki, c'est quoi Ekewa? Ekei, pourquoi? Parce que je n'ai pas d'enfant. Et Dédé, je ne prends pas le temps de m'amuser. Donc, loko yoyaki nek balozan de konangate. Chaque fois son engasimba makile so lingebima. Tikanga na pema. Nazwa temps quand même na respirer le panda. Ce qui est là, comment ils ont marché, t'es dans couple, mais il ça. Au comment kaka oye, au côté au bimi, au salibo, et kali. Mimi. Aux obétanga fimbo. Problème na yo kapasi. Problème nanga. Et ça, ma. Problème nanga. Mon amour, c'est bon. La porte est ouverte. Si tu pars, c'est bon. Ça, c'est être une femme. Je voulais ça. Parce que tu dois me laisser respirer. Nazo comprends comment je peux m'expliquer. Mais j'aimerais être bref avec toi. Problème nanga. Et pas nayo, je t'ai donné l'amour, je t'ai défendu. Je vais avoir un enfant, chérie. Tu dois me comprendre, j'ai besoin d'avoir un enfant. Kali, est-ce que tu es sûr que nga ça l'a capacité? Kali na botama na bomwana na régla kama kile si la ngate. Kali nga pena na posa ba sentiment mo sina mbala sala na mbali na ye, s'il te plaît. Kali nga pena na posa sala bolingo na otina tel point oyo tokoki olobango te na miso batu bopo ezala mabe. Kali na sala expressement te? Non, tu veux m'expliquer quoi par là? Non, par là, on expliquer que Kali linganga. Maman, je t'aimais bien, je n'ai pas besoin de toi. Tu dois me laisser, s'il te plaît, j'ai besoin d'avoir. Kali oza posa obota libanda. Kali moi je suis d'accord mais je suis d'accord de ça. Mais ko sala ngolo lingo lingo sala. Je comprends Jar Yabasi Ozali. Tu acceptes comme si tu as besoin que je puisse faire ça quelque part. Lorsque je vais le faire, après tu puisses me qualifier. Maman, moi je ne suis pas ce genre de hommes. Je ne suis pas Jar Yabami. J'aimerais bien rester calme. S'il te plaît. Retire tes mots. Je ne peux pas vivre avec une femme qui ne peut pas me donner l'enfant. Hein? Chaque fois tu as toujours tendance de me dire Sarah toi tu n'es pas Sarah. Tu n'es pas la femme de la Bible pendant 12 ans. J'en ai assez. Comment je peux présenter ma femme devant les gens? Moi, sois Zobotate. Ça, c'est quel genre de femme on a à vivre? Mimi. Ozalaki, moi, si on a coupé na nzela. Nazuyo, to balani na on a mis sur Nzambe na mis sur l'État. Maman Kila ne bandi. Croyez que c'est aussi là, mais ça continue toujours. Comment je peux supporter? Imagine-toi que yo Zalakinga. Qu'est-ce que tu voulais dire? Je crois que je perdis l'amour. La femme que j'aimais bien. Mimi, pourquoi tu veux me faire la peine? Qu'est-ce que je dois mériter? Je me sens dénigré. Oui, j'ai compris. Mon Dieu. Qui va m'appeler papa, Mimi? Qui va m'appeler papa? Qui? Oh mon Dieu. Mimi, explique-moi, sois clair. Dis-moi qu'est-ce qui se passe. C'est vraiment un problème.
C'est un problème sérieux qui me pince le cœur. Bokilo na ngai mposo yo jomona. Asalo kwa ndokima kona bana yo. Soka jui makaya. Obebo yo kwa mondoki. Makaya yo kwa mondoki. Ye jongi na ye na bana kuwela ka. Na bana mingi tempa kwa ko to ngaya. Na lobi omoni shoki bokilo na yo. Pojo. Aiko jua yo bolole po aiko mona yo mobali na yo ashakufa oiko shalelo ko moko te. Ngai na ye baninga. Ngai na zande bokilo na ye. Bona lula akenda ye aya ko mona ngai pa. Kashi il faut ne yo fongola misho. Il faut yo fongola misho. Lula azaka na bomo ya azaka. Ya yebina ya mona beba poto. Na lobi oyali monkala. Oyi ekolo n'importe quel ekolo te. Na minute oyo mobali na yo asha kufa na ye shoka asha pola na ye otikali nde yo moko yo il faut yo jwa mobali na mbulo na ngai na jwa moto ngi babunya ngai makongo na ngai yo kana ye bisha yo monkala ndenga ya libo ala lishaka partout mais kota mobali monkala ala lishaka te na ye bishi yo il faut yo ningisha njoto potango yo dali ko ningisha njoto bashiri di pure ko mata yo wana nde atabokilo na yo atali yo boy abangi yo yaka moni ngai na za moto yo na ya tosaka ngai za pisa bolo jo abolo wana te na jumu amolangi na ngai na Amerika si kambo ya ko kenda kana bato na boya pa batu pe bakolobela yo te kashite batu bakolobela yo te po mobali na yo ashakufa amoni ngai yo ebingo mbona ngai te ngai na banga ketumba te na bunda kakasi kokolo oyo na bana yo sako na kaneli tango nazaki ko beta ka bayade ngo mama na madebo wana badina kola na bango bani marimbo yo ngai na bango ekeye jongi kasi omoni likanisho ngai na peshi yo wana te shava kashi ko shibiri ko shikasho oyo bokilo na yo ako nyonso na yo kina ngai Marie Jeanne oza bokilo nga me respect yolo yaka yo nga na comprendre ra ote azampe mama ikambo nini jwa yelo kolo jwa vana onye vana nye boni ototaka ngai pumbulu atumba okotuma nde Marija ne pa yali bokilo na ya libolo loyaka osaka na ngai pe na shala bo bishika anda mona moso yo non soni ande dimi mamu ya motapati ngoma na ngai na papa na Marija no ya Marija no azotinga ninga Marija nani motangi botosi bo yolo yaka yo Marija no minya balo yolo yaka yo Marija ne longolela ngabali oyo longolela ngabalo ngoya wa ngai na bo ande dimi na kanjwa kana no mama bato te na sibasho nakolobela yo mabete kashi nakolobela yo ishushu mabete na yo ki ototanga bokilo na problème ite yende mutayali kotonya simbi boro bokilo moko be yo nadini mwanga za bokilo te abala na igeti sina za bokilo te be yo moko igeti abala na pardon yo tikana no makambo saka bon bana baso yo bana na ngai tikana no boni kaboni Marija na kanga mite Marija na kanga na mimi ko ka bango kasi yo petika kanga ite yo le mi bokilo na yo ya ko basela ngali ngana simba boro yo kwa muki na yo ngoya na mama bashika ngai yawa ngoya ngai kisa moto ngoya buka ni ngai boshunga ngai boshunga ngai te yongolo bani lumba na ina pashi nazaka bo bana boenda mema siko yo tikinda kuno kuno yo sani aw mena yaki kweshela nde makambo ya portanga ina na bokilo na yeme ayeko kutanga bozwanga mabe pamba opusa penza so comprendre bozwanga mabe pamba nga fanya pale na nga yo kate nga fanya pale na ngai hein bokilo na nga autonga ngai mama paso tonga na nkombo njambo yo sabe lokola nga na zana zela te lokola nga na zana vision d'aigle na koti de na santé Marija ne mashenga ya mais est-ce que muto obeki fo beta bokilo na yo na tali ka grandeur
grandeur na ngandani na zalaka njambio abe njambe sikotanga nzambe na buzoba te foto na pati ngomba na hote na kote mama batote mpoko yako moni ngai na yebishi yo marija mama otuki yo tiki ye na mwana na yo akomela yo mwana na yebishi yo tika ngai yo ya ni yo kese ngai pe etali yo nani soki bakuki ngai makolo quand vous voyez par exemple moi na oya mwasi Davina okela aki mkono kotikela yo pe mbongo soki $500 oui ozo yo otikela mbongo yo singa deta moi ni seconde ole ya mbongo na ngai non na mbongo te parce que moi je pensais à ce qui est tant bien qui Isabelle Mololo hein on a la poto qu'on a je pensais peut-être que mbongo wana ozo ngo wa bilamba tout ça on doit faire n'est-ce pas les trocs ça moi j'ai pensé mais j'ai pas compris de ça que eux ça qui par exemple qui non aux mbongo wana te na zoate est-ce que Amelo a bien accueilli Amelo a benga te mutabeninga engambesa yo mwana Londres tongo engambesa a benga yo engambesa te benga o to soyela mubai na yo na tindelo quelque chose atira engambesa no depuis na edoka engambesa yo mais so ba tini mo apé atini lo mbongo na zata sans frontière ah ulingo ba uliana mbongo engambesa ote ngai mon ami là Maki Makiadi le président ya ABB mais tu sais que Kalami était oh bah Soumani il a pressé à Soumani bah on ça la moi quelque chose voilà pour papa on j'ai à Soumani na mami Bokasa bah non Mondo Bozanati non moi scénario ma banzo Bozanati ah bien sûr bah on a ma maman bazam ça revient à sauter là c'est de la maman bangwana non vous savez c'est pas facile hein quand vous avez quelqu'un qui travaille dans le budget c'est un homme respectable respectueux hein te yabi dans baro ndewa benisi biso mibale yebe foza kwa feti mi bongi na boutique amaka asali zuwa zera koloko pata la Medi Mulumba n'est-ce pas na Anne Mulumba nde bango nde bakozala wana c'est moi to ngaze feti pona bango basa pembe na Monique Mulumba bango ozala bango ne te fait pas ça problème bebe na bozo yako yebisa yo za bozo atini mbongo na ngo pesite lobi na soyina nana Kalemba na Mira Kalemba ah bon bakuzina nga babi oto otindela mbongo nga botinde pa nga pa ote yo yebisa de photo tinda pa bofre mbondo ngabi o mais o eza nga bi ozo ndeko na nga yo te photo tinde pa no po yo pesi je on a pour ozo betana ma yo comprendre mote genre gloire nda zo kosa nga yo gloire o kosa nga ya mona tele ni bo te zera pa mbondo ya yebi yo zo kosa ngo attendez ma fille tu veux te mettre là s'il te plaît chérie mais boyo qui déjà la ifso déjà so ki kan nana Kalema na Mira na batini bonga pesa nga ngokulia mo yo za mabina makoma ko yo na ifsa Kaleza la te combien de fois na zo ifso ki te moi sur écoute na on sepe ya nil souté beaucoup vanda banda bovandi na azobota te elo mo pas osala te yebisanga na lufinyo oyo azala ngoyo lelo attention za kati kale esala nga nini attention za kati esala nga elo moko te kali to bota ki tala moso na olba ko tala nga bongo te to bali mo moso na mbongo ebele sukwa ye na kati ndako oyo azosala eloko moko te makila na azotanga banda atako to babiki kotanga ngo makila makamula bango soza makamula bango famille kali pona nga boye moi moso nga nazo sepa ne te kali non c'est bien été na ko écouter yo te kali avec beaucoup de respect tant tozo kola pour la première fois nga na elabino mami ba diamant na bala yo muto liboso telemi bike non na lingiete la sepela ina été la sepela ina été mami ba diamant mais c'est une femme abande ko ya zo sombela obilamba azo chaque fois zo na problème azo soutenir pour sombela nga bilamba ne fo sombanga kali na poso bota na poso bota pour la seconde fois na kei na voyage pour la première fois na zonga to kokutana Angèle Longo Angèle Longo aye au sepeli na yo bike non ça c'est une bonne femme lokola lataka chaînette na ya munene yo zaika na posa chaînette on bike ya na ko mikolo mususu obotela compréhension mais finalement yo mto elanga mimite na bien non yo mto elanga mimite kali ata swinga na yela o mimi e na problème te kali kali na besoin yo pe osanini oza obota faye na opeza ye mona na miso ce n'est pas ton problème problème na ma femme ya na non
Attention beaucoup là bas. Tu viens pas me voir. Kali. Attention beaucoup là. Tu veux que je fasse quoi? Na besoin bota. Na besoin bota. Na besoin laisse ma femme tranquille. Na mon alinga na ndenge na ngai. Na kotika ete. Tango yo zo ba kete na tikelo mwasi na yo. A mwasi na mo kote. Aza mwasi na biso za pongane na zabo na ndeko na. Kali na besoin bota. Na besoin na bana na ona maboko na ngai. Nazoka ngapona yebiso po yozo kotela mwasi na. Na besoin bota na me mabana. Boni boyoko. Do ya vani na kati ya ndako oyo azoli azomela. Na besoin so na kati ya ndako oyo bana bayaka koyambanga. Banana ya awa ozaka soko yo kuta ndako propre makasi. Ba ver wana banana kuta on ati mona tete ke yo ver muso ata ekata nani pasuki boy. Milanga ta na kati ya ndako baba salite na mona teke te bala bazala kati ya bazo bonsa biloko beso mir bande za boy. Boni boyoko kale. Na besoin ya bana. Loko yo kotela mwasi na o. Ngala mwasi na la leti na suka. Pozwa nini? Pozwa nini? Na posa yo za na bana. E pona bien na yo. Jour yo comprendre makambo le kananda kwa wa. Jour yo comprendre o ngana za na kata ndako em so matavo na te. Makambo ni yango solo. Yo za makambo ni yango so za makambo na kata ndako so bomba. Yo mini. Makambo ni yango za na kata ndako ndeko na ngaso ya kete. So na ngoni na ina yebisa mate. Na besoin na makambo nini? Makambo nini yango yebisa makambo ndeko na ngai osaleni makita vona no kitata vona la ngai jona lobinga na sepe na hote makambo yo kana kata ndako oyo monaka na besoin na yeba okasi koyo soni boyoko okotete na ngai leste okati banda na besoin bota na besoin na yo na zo na ome mabana foto na ndebo tela mira na peut-être ata c'est ça je robeko bien des ça elonga malonga na mona moi so ça elo apa esa ngote lelo bimisa makambo lo bakete makambo yo monaka mimi bimisa makambo ndeko na monaka pona mono clarté na mono clarté leki na ko baka sona ye awa zaka mama oyebisa ngate mimi ande konote ngane na ande konokali. Moi j'ai vite compris qu'il y en a la bienvenue. Maman ko ça ba français ngai na tiki yo kasi o na yebi ke mutape sa bani za nzambe ngana nzambe te sara bota na ajini tata mosi na place yo ganga na place yo ganga mais luka solution moi c'est ndeko na oti yo quand tu ko ganga za solution et même biso isikata sois calme et tout obi ko ça encourager ngaki lukelo solution yo po inokenda luka solution na oti donc ngane na yo lukelo solution kali omoni ba biso bon biso na zo ibisanga yaya soko ya otaki ngai ce qui moi c'est un problème, c'est pas ton problème. C'est juste moi les concernés. Oui, je vous en prie, c'est plié dans le binayo. Prochainement, ce qu'il y a na katanda mangai, ce qu'il y a pour le balanga biloko, je ne dois pas te permettre. Sincèrement, avec beaucoup de respect. Ozaya, na lobi na misu nezate. S'il vous plaît. dossier wana nandela ngo bien biloko mosusu ezali wana mare fa yebaka te omoni mwasi so yo napesa yo confiance omoi makambo na nga mosusu so nazosala natindaka yo yo jour wana oye olingi obanda koloba oh non via tinda nga telle place tala biloko wana te ayebaka te po mwasi kolobi nde makambo nyonso te Venga non respecter ma conseil. Na lobby okubanda oraté biloko mosusu epa na nga excusez-moi ma pour un jour oyo ebika bon nabite so ne zo inga mais heureusement que nga na komaki ba moko lere na bandi ko embrouiller tu as déjoué banini vile kama na ngwa na lanterne ya dossier on na yero na maminju non na yebi yoka vi dossier ne bani vana pa no conteneur mati le lezo bima sero na kanginga singana kingovi mbongo oza awa yango ko sunganga na kina pa ba petit wana na problème la famille na ba problème o benge petit te o rene mkona mama no kutu vi me ou me suki desmina moto zo kene vraiment na lobby ya zalaka bonsoir. Écoute, nani omoni babilamba rouleau na sombaki ya terre wana bon on peut partir mon beau pesaye c'est mon petit vraiment de confiance
Na barulo oyo sombaki wana. On a sombaki. Te popo anite. Atongi yango pa shogi mode. Na barulo kuna. Kenega est pas Kokodio. Kokodio parce que j'ai eu des contacts. Yes ça. Bien ça. Non, c'est mon petit à moi. Maramounio sur ça là. Tu aussi le sinon. Nazoya. Ah ok d'accord. C'est bon. Merci. Papa, vous comprenez? Comment on a Gauthier? Gauthier, on a Gloria. Ah, Gloria. On a dit mon papa. Ah, ok, mais là, moi, tout le monde a la tête. Ah, t'es un monsieur, on a été dans un cours, ou bien à qui va faire à papa. Ok, d'accord, ravi. Mais c'est pas vraiment comme mon nom. Posh, fongola mishu na yo. Nkailo yaka yo benga kanga ishongi njoka na alaka na ngai shongi te mena lobaka o ngai na monaka. Ndenge yo lala kilelo na matanga. Mobali na yo. Alala kina ndako ya bandumba wana. Ha? Yo bia ondeni. Tango nkai na yebishaka yo lupango yo mobimba na shuiva kango. Na yebishi yo butu mobimba na realite. Na lobina tester bango lokola na mona ki bango mouvement na bango yali malamu te. Allez, je vais jumerer. Ti ba 23 heures. Na moni mobali na yo lokola mpuku. Atali nkai pe na batami. Ju. Ambo? Aha. Na minute oyo pe ayalika na kati kuna. Na mabimi te. Azakuna. Oh mama, ngai te En tout cas, pour ça qu'on s'en aille. Pour ça quoi. Amoni comme un sou. Comme un coup là, ça. Eh, ako kana. Nani kuna? Maman, c'est le malin, mais comment il a fait? Yakananu. Problème ni maman. Oh, quand c'est là, tu as dit ça va bonde. Moulala. Moulala. Nzambe na tiki butu na maboko na yo. Nzambe merci ndengi fe o eleki malamu. Nzambe merci ndengi molimo andeko na yebiki. Nzambe. Nzambe. Merci ndengi bilimo mabeto. Navansa yo. Navansa. Merci Poso. Poso. Kamboni. Nzambe, oyebi elekaki na butu. Nzambe oyebi elekaki na butu. Nzambe zala sese. Oh, contrôlez ngai. Contrôlez. Contrôlez. Poussana. Contrôlez. Poussana. Yo ma chérie, oyebi na lingaka ona change goûter. Ya auti matanga. Ngala lali, na kaka milimo mabe, na kobima te. Maman na ye lokola moni nazala konzi maman muke. Veillez. Na yebishi yo marija. Oh, posto bani boy.
Madame, tu as arrangé des habits pour moi? Il a mal surtout les awana. Il a déjà lavage na classé en canne à garde. Je vais sortir maintenant parce que j'ai une réunion d'urgence là-bas. Papa, loin n'a pas pour 8 heures. Ozo yika siko. On peut m'y attaquer. Attaque au lieu pas même vers à mal au milite. Ozo lingo kota ola to malisi. Je sais pas, tu veux dire quoi là? C'est-à-dire que moi je dois passer à une réunion d'urgence, de service, pour n'avoir la réunion. N'importe quoi, c'est quoi ça? Hein? C'est quoi ça, ma base? Tu veux parler pour qui alors? Papa, au ça a une réunion. Pourquoi il m'a dit banda? Mais ce qui n'a pas de nom de cité, il l'a comme moi ça la maison. Combien de jours aux Oliades? Combien de jours au lieu de la sunanga place mon côté aux autres qui ont la chambre aux na salon. Pour toi là, dans un cheval, à tout temps, à tout moment, je dois être avec toi. Non, quand même, tout ça, c'est sérieux. Je ne suis pas obligé, madame, je ne suis pas obligé. Ah bon? Ah oui? Alors si je dis ça fait quoi? Ce qui n'a chambre au commis cheval, on comprend. On lui appelle ça au commis cheval. On lui appelle mbongo na yo moko na zo lamba. C'est que nous j'avais engagé un domestique ici. Tu as créé des problèmes avec ce domestique et le domestique est parti. Maintenant avec ta cuisine là, ta cuisine est le bani. Ton repas n'est pas délicieux, madame. Je peux faire de ce miracle pour manger ça. C'est trop salé. Moula bonne to salinga na mariage. Ce qui 15 ans. Le mois na musala ça qui 2 mois. Ya ko lingo ba kalingana ko lam. Ndengo yer bumu boye. Tu te balana kina na la photo na yo. Ozana li bumu. Tu veux me dire quoi là? Hein? Tu veux me dire quoi? Eh, Mondo. Les autres qui m'ont dit sur la porte na ngai. Non, maman. Vous pensez que c'est facile de supporter ça? C'est facile de supporter ça? Et j'en ai marre, j'en ai trop. Je ne peux pas continuer à supporter ça. J'en ai trop, j'en ai marre. Ok, madame? Pour les meilleurs, pour les pires. Non, écoutez, c'est faux. On ne se marie pas pour les pires, on se marie pour les bonheurs. Les gens comment le balanga bana pour la bonheur, pour la pureté. Pour la protéger le konangai. Ah. nazo benga yo kozo ya mbanga ite obiki makambo ko pembeni conteneur wana déjà ningi za wana naza na bilo mingi te mo espace o etikali oh oza kamala mimite anje longo ndenga za na sa benga ke na tele bilo kamala mimi benga nga ya Teresa nde mimi ya benga nga ezati poto sa ba faire place moto komba camarades te obiki nga linga ki mukolo makasi papa de Gaulle le pépé des jumeaux ah c'est période to benga mana ayebi okatinga na makamna na ekolomba so na bengi o Teresa salini te anje elongo saini te na lobi boy na bengi ye
yayebisina ke no fa tsombele bilo mo bona china conteneur alors espace ezotika la kaka po elingongo na Turquie yayebisina ke te azoya Dubai to kuta na so moyeza na chela emo OK Dubai place etika na conteneur loko ozo ke ku Dubai sali bien ozo comprendre maman Nela oh moi si ya pasteur Anissé Mboula basangisi mbongo ba maman Nela otina mbona partir à Londres papa Anissé bibi to somba biloko ML Musomba moi c'est titikalo basangisi mbongo na bango batinda ki déjà et sigo etikali polele wana comme on n'a pas cité donc mbongo na bango zo kita yo à partir à Dubai aux mbongo il faut prévenir bon parce que comme on doit tanga il faut na kena mais atina zo rapport tanza blo musuna dépôt hein mimi pe kuna zo embrouiller na zo comprendre phénomène en côté hein boza bien te audito dimanche kuna yesi mona zo chaba ba sapato o ya na ngokoto na usala ndenge nini bien nanga pe ndenge za na zo comprendre te bien nanga yi et comme vraiment hein oh ya Teresa nana sawa viens chamba nana sawa viens chamba ça va calme quoi ça va calme maman Gloria viens chamba Gloria maman na lobi na ngapi na heli kama mabete esa mbali boso mami ya Teresa mami na lobi na ye mabete benda kit viens chamba toki hôpital fais attention toki l'hôpital esa nini Gloria esa la kika boye kamuni nzambe na ngai yodi kamuni mami ya Teresa papa dana Bishop naza na voiture, naza pe na chauffeur. Kisano kina no nini. Ya Teresa. Eh, son di matin to kendo hôpital. Oh. Sala calme ndini mutakwei boya tabino Gloria.